Allô, bonjour, bonsoir. Nabisika nyonso bino botwami bandimi ya mwa mulinga bijuka yumba wabino yeyo Yesu na tongo alilo. Sika yambo ya biso to banda bochika ninano topesa njambo na biso tata njakoma bonjour wa bino boyebi ndenge biso topia kayina bonjour boso to bondeli tata wa biso jari olikolo bato bakumisa kombono bandima bokonjono lolenge ikosama kuna na mboka no mosantu esama pe ya biso na sebo tata pesa biso bile ya mokolo na mokolo tata pesa biso mwa molinga boyi na tongo alelo toli ya epene totie na bamiso na biso tata limbisa masumu na biso toyiba to na masumu to mérité même pas kopusa na liboso na ona tongo na lelo tata kasi pona mawa na onja mbetika to pusana toyoka solo na yo tosimbela mbo na yo tosimba liboko na yo po ete biso topambwama moko na lelo ezala be mbula ya mapamboli ebeta na maboto na biso tata limbisa bato nyonso bakotuka mitema na biso pe limbisa biso soki totukaki baninga yawe papa lekisiko nga na sola bandeko na nga nasengi obebwani na yo yo lobi tosenga bwanya nga nasengi obebwani na yo po ete soki ngai moko na lobi na koloba na bonjoto bonjoto komema kufa bonjoto kopanza bonjoto koya na lokuta kasi tata biso ngi toloba bobele bosolo yango wana pesa mayele koute pai na yo tondisa nga na moyemu mosanto na bunga na mayele na nga kasi yo nde mayele na yo ejo esika peswa na bano na yo na komba Yesu ai mokonzi pe mobikisi yo na ngai amen. Allo bandeko balandi nyonso mwa molinga toyesu na tongo na lelo toyekolobela likambo ya mwasi oyo na makreve lelo tokotalisa bino likambo ya mwasi ya makreve yo tika lelo yebi molimo nzenzelema lelo toyi na mangarashe toyebi na mangarashe oyo ya biso boye ya matala tumu na miso boye lelo kasi yambo ya ngai na banda nangaki napesa bino na babidu naboli bino babidu lelo tongi tobelika mwasi ya makreve bino bato ya sika boyebe motema pupupupupu motema be moto bomoi makreve umisaka te mpona kojuve biloko lolenge yo ozali oyi mwasi ya motema moto na tongo lelo mwa molinga koyebi soki ozalaka motema moto te ezalaka motema malili mama yo soki oyoki ata mwa likambo boye na mobali oyo na yo be motema moto osilika okanga bilamba okokenda wapi yo nyama tala ye fandisa cour supreme na wana na kiti okokende esika nini yo soki oyoki obe mwasi moko akobengaka mobali na obo ya kokanga bilo te momoninga oyo oyebi so kokanga bilo te ebi kokanga bilo te poani parce que atoki mobali na yo akosona moto mosusu yaya za mayele lokwa mwana na ngai yo boye flongani mwasi oyo asololaka be ata akosolola pembeni na yo masolola be lokwa moto akosona litoi mwasi ya sage faut kozala sage faut kozala posé kozala motema moto te kozala mwasi ya makreve te ezala mwasi ya bakoni lokwa mwa molingo na nga boye ata moto ekufi yo obongisi bakoni opupoli boye moto epelili moto nyonso biloko nyonso ekobela be malembe na molinga oyi molinga ye abelisa be malembe kasi esika yo okolia ye okomona ndenge akozala kitoko nalingi mpe mabalo na bino bozala be lokola mwa molinga mpo mwa molinga makambo nyonso ekendaka be na doucement lentement esilema okokanga yaya kozala mwasi ya makreve te soki oyi mwasi ya makreve yo kobebisa makambo ebele esika oki mobali no akosola na mwasi yaya kozwa kanda te kokanga biloko te yokenda na korepete eloko mikolo nyonso mpona nini soki tata ye ata oyoki mwasi abengaki ata omonaki message yaya yeba lolenge ya kosola na ye adi mwana ya liboso
pesa ye conseil tata toyi na monde Android esiko yo koswa na basi esiko basi ba ko tindelo mwa libeli njombo mokomosu pe ba ko yebiso yo tindela bango pe mwa ngondo na yo sika esiko ba ko kutina mwa ngondo na yo ye akotia yango na be na Facebook boye sika tata biso toyi na bana bano na yo ba komona ngondo na yo tata bima na monde Android bima boko kangai simaka tango yo sali ndenge wana kozaka te tata soki ayo komi bimawa kosimba ngai te kenda nayokaki osolaki na mwasi namonaki message na telefone na yo yaya soki okoma obengana ye obi okoma osala ye makele miko nyonso oyebi nini ye akokenda pa manjoli njonjo epa manjoli njonjo kuna soki akomi babenga ye bebebe bakosokole na bassin bakosokole makolo na citron oyo osaka te yaya soki yai makasi koleka yo bakobotola yo esika ye nasi nayebisaki bino bofungola miso lokwa bato bameli bicarbonate surtout esika bojobe ezali kolalisela yango miso te koka ngai esika nga na koloba yaya soki oyoki moto moko akoma okota na nzela ya libala na yo ndeko na ngai yo koma be gentil yango wana foko bando olambaka molinga lambaka molinga o po molinga nde kosala o santi okokanga yaya okanga biloko na yo te epuis soko osomoni moto moko akolinga solisa tata boya kolinga mbrie tata yo kozala moto matata lisu na tata te yo koma be zanti na tata boye po moto wana ajo esika te bokoka ngai fo boya mayele yo pe ezala be zanti po soki okomi na ye matata kuna ntanga okokeba akosala ye zanti bakobengi obe bebe papa susu melenge yo ntango okotya ye matata akokima yo bakoboya yo okoya kobenga nga mwa molinga ngai ya boye likambo ebebi yo katoli yo nga na kopesa yo okoka botika lingana nalongwa mangana sho na ngai bongo nata bino nelongi toswa malamu okolanda ngai kasi esika oyo boye yo ozali mwasi ya libala fanda na libala mama batela bana ye bana baka na pouvoir na liboso ya tata na bango soki yo mama na bango dina ndako soki lolo yo osali bojoba boye ya koboma libalo na yo yeba bano na yo bakobanda kolala na bango mpona lomeya soki otiki banono ya basi yo obomi libala mpo bajuelinga mbanda mpo namonaki ye na Facebook batindelaki ye foto bano na yo ya basi bandola bango likola lomeya bano na yo mibali bakokoma miyibi bakokoma bafazer surtout na mikilio ya biso ya poto boya ya mobali akonsideraka bana soki yo moko mama na bango oyi na kati ya ndako wana soki yo obimi oyo akoya kokanisa teke akotiela yo bana na yo liboso oyo bano ya yo bakokoma miyibi bano ya yo nde bakokoma bandoki bano ya yo nde bakokoma mapeka solo mama moto akopeselo bana no esika soki yo moko odi te aza te o epuis nzambe akobatela bano na yo soki okufi parce que abi ayi le dieu des orphelins ya bano bakufeli baboti ayi nzambe ya baorphelin ya bano babitike boye kasi ali nzambe ya badivorce te okokanga yaya bible ekotalisa biso nayebisaki bino biblia eli constitution na ngai makomi na nzambe ekotalisa biso ke mwasi moto abombaka libala mobali te okoki kotanga banda jeunesse ti apocalypse balobi mwasi okokanga mama batela libala na ntongo lelo mwa molinga bisi bino si bosomani biloko na ngai boyebi spécialité na ngai nasala mwa ngula jamba boye tolie na molimo ya likaku tolie na molimo ya mboloko toyepe na biso na biso ya nyomi toyepe na mosuli na biso tata bolingo ya ngai na yo ekosuka awa te bosomani biloko na ngai bobengani ngai numero na ngai 832 744 44 mama na bosani 832 744 44 89 wana ye numero na ngai lobengani ngai losomani biloko na ngai epuis soki okolamba biloko na ngai mobala kokoma be zanti mpe kokoma be libumu mwa pla boye surtout yo okobenga ngai te okoyeba te biloko nini yo okola te eyina mingi akoloba te akomi na ngai kokenda
lelo na baki na bino na kozala beboy inyacho na nga lelo na lata ye beboy mangala show na nga epe siko na yebisaki bino mokolo wana soko so lekisi 30 mwa njutema ezanga te omoni siko mwa molinga yaka na mwa njutema na miso boye toyi mpe na pilipili oyo na biso bandutu na be bato eske nga na te pilipili oyo na biso okokuta ngo bea na mwa molinga toyi mpe na dendo na biso tobengi ye mondongo ebaka totie ye mbonji totie ye ebaka totie ye mwa mondongo boyo soko olia yango kokoma be likakema dendo na biso ya mwa mondongo boye soko olie kokoma be likakema kuna boye po totie ye mbonji totie na mwa mondongo wana ya ye ebaka dendo na biso epi sika boye toyi mpe na nyama ya biso ya jamba ya sombo babi tolie na molimo ya likaku tolie na molimo ya mboloko toyi mpe na mbisi na biso ya ngolo toyi na mbisi na biso ya ngolo tokolia na molimo ya nina soki yo olie yo okoma oningana be lokwa nina boye oningana be lokwa nina tata akosepela okoyoka ngai nakomi na nga kokenda na bwana nga moto beze te na bola be ya zezi kasi nakobosana te nakopesa bezo na ngai na le bose Ange Kayumba le grand conseiller mwana aboya kosala mindele boye mwana oboya kotonga ndako 11 étages na mboka Ange Kayumba losako na yo. Beaucoup de respect, mon petit frère propre Ange Kayumba, mobali ya afi ya muli. Na kobola bezena nga na Rodini Mwembo. Ah, petite sœur propre, moi c'est pembe, moi c'est soda poto kitenge. Jamarke, ya bino losako ya mwana pe na boli bino bezena tongo na lelo. Na kobola bezena molonga nyona ngai tata lobe. Babili kambo ya nga na ye kosuka wa te bolingo na nga boseli susu. Na kobola beze na mama tete Loreta oyo akosala biso mwa lola itibwe mama tete Loleta losako na yo bizo na oyo yango wana. Na kobola beze na yare mi mobali ya Lizi Ntiku bango bayi ba custom VIP boy. Na boli beze na nga na Jacques Lutumba mobali ya Monique. Na kobola beze na ngai na Louise Mombila moi c'est Igo Ifaso balobi mwasi ya pembe Louise Mombila yonde na kobola beze na ngai boye na lekio na ngai sele moleya na kobola beze na seli suso na ngai tata lobe babi bola e beze bebo tata merci mobali yo na ngai boye bano na nga mitano na boli bino beze na kobola beze na mwana na nga boye Yannick Kabanda l'enfant le plus intelligent Yannick Kabanda na boli o beze na kobola beze na ngai na Kazadi Leo Kazadi mobile asisi na boli o beze na kobola beze na nga na Emeli Kobe ya yo na ngai na boli o beze na kobola beze na Beti na kobola beze na Mizu na kobola beze na nga na Christine Soki mwasi ya Shila bango bayi ba customer VIP na kobola beze na nga na Emembombo mwasi ya Emmanuel na boli o beze na obola beze na nga babi mobali atema kwa njete bombastique love bel homme na taiya babi yende ya customer VIP bombastique love mobali ya Lisi Kayumba tozobelela lisusu toboli beze na biso na ya Richard Kianga babi kitambo nde heaven babi kitambo nde lola na obola beze na ngai na Gladys Basilwa mobali ya Barbara na boli bino beze na obola beze na ngai na Sito Makengo babi Sito bon kitambo toujours kitambo kwea te kitambo nde lola Sito bon pire vie propre ya yo bizu ya ngwana na lingi bino mingi na tiki bino na kobola beze na ngai na anima kwa kala na Canada ya Muasi autrement dit mama lopango mwasi ya Tende Blanche yani ya biya kolia be
Mboloko na molimo intimidation boye anima kwa kale nzulu câble mwasi akendaka salon chaque 2 semaines akopesa be $250 boye ya anima kwa kala yenda na molimo exaggerement molimo adjutation azangisa lipwali te na miso ya anima kwa kala na boli obeze na boli benze na ngai na Suzi Lutumba mwasi Wilfried Lutumba na boli bino babeze na ina mingi ya koloba te na komi na nga kokenda na boli obe ya jezi beze bye.